Bobby Bakoral Bakoral ya kisasa msusu vraiment ce qui oyoki yango okanisi que Zambe Penza akoya sika wana basalaka effort koloba jésite loba Jésus yomo tuza kotangisa batu ndenge ya koyemba insister ezala Jésus ezala Dieu ezala Seigneur okokana elengi ya nzembo mais ceux qui batu Seigneur Seigneur non wana penza donc binonyo soyo botangisa kabato koyemba il faut beau insister dans la prononciation le Seigneur Dieu Jésus wana comme on a kaka koral na yo baza ko inviter bango place nyonso wana peza bosalango.